Biloko nyonso bapapa balobaka na biso, ntango ekoki. Biso sikoyo tomipesa na makambo misato: bolingo, mibeko, misala. Keke nyonso kombo na yo. Ekoye mama na biloko na biso, mama e, yo nde ozali mama ya mabota. Sikawa ntango ekoki. Nzambe mpe alobaki te akoningisa mokili. Ntango wana oyo ezali te, maloba nyonso papa alobaki eza kokokana. 100 ans ekobota makambo ebele. Tata tuka na Zulu, Tata Mwana Père Santo, Nzambe na beto, Papa Simon Kimangu Kiangani, Molimo Santo na Nkamba Yerusalem. Merci, matono mingi beteke kutola na nge. Na suka betu pesanga rapport nyonso betu mekuma na ntango ya 14 heures betu bwakanaka. Kisalu yina ya bamama kusilaka na yo abome katu Kinshasa sana kusalisa beto awa kisalu yoneke zolo kobanda. Bati nsuka na yo emosi Nzambi bongisa bonseke lukano na nge na mazina Tatu na Zulu, Tata Mwana Molimo Santo. Amen, amen. Alobaki mama Falo, saki oyo pesa mama wana ya munganga azalaki koloba mona yango moi natuni ye mpona emonaki azalaka mwa molai mwindo. Yango moi natuni ye eloko fo kokomisa yango ndenge ezaleli yango wana. Me likambo te, lokola baza mibale, oyo eza na kati atiaki mpe biloko awa akopesa ye, me oyo ya abetelaki seteke saki ya mama kuna, moye nabongola yango eza te. Na liboke bachemise, na liboke bachemise bakidi kwa batate, batata olobaki tokipaki bango te, tobengaka mama kwa batate. Kolimbisa mama, eza kaka oloba ndenge eza kaka biloko ya ndako na ndako. Sikoyo awa Soneka machine ba mama nyonso. Soneka na Ekozala te misusu mpe ya baboye ezalaki kaka modele brosse kaka lokola nazalaki ngai moko kobongisa, okoma kaka na ndako tie propre, azongi. Yango hein. Merci. Oyo. Naboyaki kosangisa ngo na baoyo bamama bakanisaki. Po oyebana. Il serait mieux. Te. Mama, oyo casque te boye. Oyo. Tende, sikosaka bapiese. Bapiese. Bapiese ya la kwana. Okay. Docteur, docteur. Eza tablier, tablier. Mbote mingi na bino balandi ya Menga Makimbangu Television, bana ya Tata Kimbangu, bino baye bozwami na mokili mobimba. Bomesana kolanda Maman Falon à travers émission Tolobela Maman Mwilu na kati ya chaîne na biso wapi epai toyaka kopanza sango ya tata mokonzi ya bule ya mokolo mwa lelo. Ndenge nayebisaki bino ete nalakisaki bino na baimage kolongwa na biso na mboka Kinshasa kokoma na biso mai toyaki kosala ezali ngai ya ngai te, nazalaki na ngai solo bongo motindami na ata bomoi na baimage oyo bamama bazwi mwa moke, tokoki koloba mwa grâce ya kozwa eloko moko to mibale, ezali grâce ya DKS. Hopital na biso ezwami awa na kati ya territoire ya Bulungu, na kati ya paroisse na biso ya Kimbanguiste, esika wapi tolakisaki na bino na basanza eleki. Tosalaka reportage na kati ya centre oyo, tozalaka na mama docteur na papa docteur na mama monganga. Malheureusement lelo aza te, kasi baminganga misusu bazali na biso. Tolakisaka na bino, kasi ndenge kaka likambo ya Tata Nzambe ekozalaka ti bopanzi sango, ata banso te bakose manifeste. Moko mibale ezalaki bongo ndeko na biso mama Violette Luba, oyo sango ntango ekomelaki ye atikalaki indifférente te, asalaki oyo akoki kosala. Ndenge bosili komona na baimage, e ainsistaki aseke sango koli oyo ekomela bandeko na biso ya DKS Bulungu, oyo atiaki biloko oyo ye en tant que peut-être corps médical te, kasi amonaki na mayele ya bomama ndenge nini akoki kovenir en aide na bato bazali komitungisama na mwa kozanga eloko moko to mibale. Nde yango wana koli ekomi na konoka lokola mvula te. Papa docteur moto ayambi bakoli, nde akopesa biso liloba, akotalisa biso maye biloko oyo ye ayambi yango. Papa docteur, alobomboka bino mokili bomba ezali kolanda biso awa na kati ya Bulungu. Oui, mama Falona, nasengi merci nano ndenge bobateli, Nzambe abateli biso, aye kokomisa biso na ngonga oyo koyamba bino. Napesi merci nano, merci mingi mpe na mama Violette oyo akaniseli biso na mwa ndambo oyo biso tozangaki. Lokola tobuti komona nyonso oyo emonani lelo, na mikolo ekoya, nakanisi bien ke baoyo baza kolanda biso baza na pasi mingi ya koleka, surtout na kati ya Bulungu, na territoire ya Bulungu, na centre na biso médical kimbangiste. Tozangi possibilité nyonso ya kisi, bamatériel oyo akokanisa biso, babatima ya kitoko. Bapoliticien nyonso bazoleka bakanisaka biso te, même kotongela biso bandako bakipaka biso te. Oyo akokanisa biso, Nzambe mpe akopambola ye, akopesa ye oyo ekoya ya mingi lisusu kati na ye. Alors nasengi kati na bino, bandeko na biso bozolanda biso na ngonga oyo, bokanisaka biso, bokanisa biso ke na département Kimbanguiste na Bulungu tokoki kosalisa mpe bandeko. Bandeko baza na posa ya bozwi, baza na posa ya koluka oyo nyonso ndenge baza kosalisa baninga. Alors nakanisi naza na mingi ya koloba te, mais kokanisa biso na bamatériel mpe produit pharmaceutique, tozangi yango, tozokolela kaka na bino bandeko na biso. Nakanisi natiki wana na kombo ya Tata, Mwana, Molimo Santo. Ya solo, toyoki biso moko, j'espère ke papa pasteur mpo atikali na mboka akozanga liloba te. Nde tokoyeba koka baso bamama mpe bazali bamama boza kotala mama Farangi boye, liloba ezali ndinga ah bel même na ndinga ya bwala beto eh. Bino kotuna remercier moto meka. Beto beti ngindu ti beto metambolaka, beto mevandaka, beto meveka mwana ta ngindu vende moto koyendulela beto ange feti kota na kati ya ndeka Yesu mwa ngeta mwana mbikima malongo akelve ni député mwasi yake yendela beto ni mama mwasi ni tata ata bokwisa boke mwana beto bina mpamba oyo tokabika ye nakona nki bantu ampamba nde tumevandela kaka bantu ampamba beto vanda. Merci ntete ayanda meyendelele beto na bandambi ayi ani bovanda zolo tata kisaluta kwene na ntwala. Beta village ve kimo ke pesa beto mpasi ntete ti beto mevandaka beto ke bika moni ba commission ve ni prime de risque boke pesa beto ve. Donc beto mebika jinga ka modèle oyo kimo ke pesa beto mpasi oyo ba commission kele na baka prime de risque ni salaire kele beto mesalaka. Mais vova kwetu bakoma. Merci mama, tuna merci na ngela ngela. Yo mongolo, mongolo. Ye wandinga toma. La betu ve. Continue kaka na kulipuka betu. Sosi betu batablier, betu ke bana batablier ve. Lipuka betu na ba salaire, ba prime de risque betu ke na yo ve. Salaire ke betu ke na yo ve, betu ko jinga kaka na modèle. Betu ke mezwa ve ndenge ya kuvambe mama kuvela betu ve. Merci ntete na bima ya yango metindela betu. Kulemba ve. Samu na mwa kima ina ya meza bande betike na yo mfunu na kati ya DKS susi na betu ntete ya ngolo betike ezanga bankishi awa, ete ezanga baappareil ya mpila na mpila, me awa muke na kiese ntete mekatuka komona appareil mosi ya kesepilisa munu na mitan ina ya yani metinda betu. Bete pesani ka merci. Atinda betu biaka vila ve batablier bankisi babimi na nkama ezanga akoka kuyibuka betu pour que DKS kubaka en avant botungila betu mpi ba bâtiment ya mbote pour que bantu ya nkaka bobwa mpi kese neno kimbangu metom kena depute ve ata moshi ameyibuka betu me buya mebanda kuyibuka beto abwana ntwala yatungila betu mpila ya bamishoni ke tunga yani mpi ayibuka beto awa yatungila betu kimi ya mfumu awa na kati ya paroisse. Merci mingi. Matondo mingi na bino nyonso bozalaki ebele ya kolanda biso na ntina ya bolingo. Ndenge nalobaki na ebandeli, yango nde ememi biso awa. Soki bolingi mama Ofala nazonga lisusu na bolungu, to mpe bandeko oyo basili kozinga biso basepela lisusu lokola basepeli na mokolo mwa lelo, ezali kaka bino. Ngai yangana te, nazali motindami ntango nyonso. Ndenge tondima kopesa Tata Kimbangu maboko, soki tozwi lisusu beko ya malonga likolo ya mama Violette, ata bamama mitano, batata mitano babakami mpo na kosunga bandeko na biso, ekozala kaka esengo mingi. Nyonso wana tokozwa mapamboli epai Tata Simon Kimbangu Kiangani. Na ngonga oyo ngai natiki bino, totala mpe na ngambo ya bamama kuna oyo basalaki, basili kozwa mpe mwa ya bango eloko nini ezali koleka kuna. Papa Pasteur, osukisi boni boni? Merci na kombo na Tata, Mwana, Molimo Santu, na kombo ya lingomba mobimba ya territoire ya Bulungu, cité ya Bulungu. Mama Falon, en tout cas to remercie yo mingi na entremise na bino boyaki, tomonaki yango lokola ndoto, mais ntango bokomaki lobi na ntongo tomoni ke Nzambe abosanaka bana na ye te. Vraiment to remercier mama Violette mingi. DKS ya Bulungu ndenge bozomona kuna, moto atiaki libanga ezali Papa Diangenda ye moko atiaki libanga. Mais soki otali ndenge departement yango ezali vraiment ezopesa pasi. E, ndenge toyebi ke église kimbangiste ezala toujours combattu na bandeko mosusu, mais vraiment Nzambe azali kaka Nzambe, akobosanaka biso te. Lokola ye moko atiaki libanga, tomoni deja bendis ya avancement mpo na département. Alors tozosenga na mama Violette, Papa Simon Kimbangu abatela ye, apesa ye lisusu ya mingi ya koleka, mpo bakulutu baloba soki aza na ya moke apesi, bo soki aza ya mingi akokanisa kopesa biso te. Yango balobaka mpe camarade ya malamu na ntango ya pasi, mpo Papa Molimo Santu asunga ye, akanisela biso lisusu na ndenge ye apesi biloko toza nango. Mama Falon, bino boza deja bainterprète, ntango bokende kuna bokosolola na mama, kosenga mpe soki alingi bazopesa yango na biso te, azopesa yango na Papa Simon Kimbangu Kiangani Molimo Santu, po ntango atindaki bango na poto, ayebaki ke bazokende koluka, soki bazwi bapesaka epai ya papa ye moko mokonzi ya bule na nkamba Yerusalem. Yango tosengi soki moyen ezali akoki koya, aya kotala biso, tomona ye, to remercier, po moto oyo asalisi yo na ntango ya pasi, soki bokutani vis-à-vis, en tout cas ezalaka esengo ya koleka. Yango tokopesa mbela mpe na baninga mosusu. Tala mama Violette ndenge asali, soki bamosusu bazali ba bon donateur, ndenge bapesaka lingomba maboko, bapesa mpe DKS Bulungu maboko. Awa soki okoti na kati, bambeto eza te, bamusa eza te, ba lit opératoire mpe eza te. Tout ça, ça demande que soki moyen ezali basunga biso. Bosani mpe paroisse mpe eza molili, ata mpe bapano po paroisse ndako ya Tata Kimbangu. Eloko yango wana vraiment na côté ya département ndenge microscope, c'est ça qui donne valeur ya dispensaire, po soki appareil wana ezali microscope, donc ekozala honneur makasi po bato bakoya kuna bazosala examen. En tout cas ça va très bien marcher. En plus yo omoni paroisse na yo awa, tozotongela papa mokonzi ya bule résidence na ye. Toza na promesse akoyawa na Bulungu, mpo makambo atika na Bulungu eza ya koleka mingi. Yango tosengi na mama Violette, soki moyen ezali atindela biso bapano, ata bamotere ya monene, mpo na babateri esungaka mpona kopelisa paroisse ya Tata Molimo Santo awa na kati na Bulungu. En tout cas toza na mingi ya koloba te. Papa Simon Kimbangu Kiangani, Nzambe Molimo Santu asunga ye, apesa ye ya koleka mpo akanisele biso na mikolo mosusu ekoya. Vraiment to remercier ba mama Violette na ndenge akaniseli departement kimbangiste ya Bulungu na eloko atindeli biso. Nzambe asunga ye na silisi wana na kombo na Tata, Mwana, Molimo Santu. Merci ba mama, tobataki kombo ya mama Violette pamba te mama Violette nde moto asindikaki mama Falone, kasi mama Falone ayebi ete bozali ebele. Tozali na ba papa Beken Tsatuzula, ba reverend Marcel, tozali na ba papa Prosper Mpwetu, tozali na ba maman Blaisine, ba mama Coco, ba mama Azo, ba mama bozali ebele, ba maman Carole, ba papa Edi bozali ebele depuis Bulungu. Mama Falone apesi bino ba mbote. E soki tata abongisi ndenge kaka bambuta bauti koloba ete maboko na bango ezali ya kofungwama ya kozela nyonso ndako ya tata, soki molili ekoti bozala na komeka na ba image na filme, tokomonana ata te. Kozala kaka na torche ya boye ndenge mama Violette akanisaki mpo lokomona yango wana likambo oyo ebetisa moko libaku te, kasi etuta biso mpo ete toyebana kosolana mpo kotika mboka Kinshasa na bakondition ya mpasi toyeli yango. Soki ezali ntina bolingo te, nakoki mpe kaka kosindika yango te, nalobi kasi naya mpona kohonorer yango wana. Bino baye bozali kolanda biso, totikala malamu. Banimero papa, banimero na bino ezali, tokotia yango na bas de l'écran. Oyo nyonso bakoluka kobenga bino à partir ya kuna bakozwa bino. Soki bazwi mama Falone, ekokomela bino ndenge kaka bosili komona bino moko. Totelemeli na biso wana, botikala malamu na mabota na bino. Matondo mingi. Merci. Nzambe ya mwana biso bamama Bulungu tosepeli makasi na bolingo oyo bosaleli biso, tosepeli, tomoni bakoli tozwi, toza na esengo monene, ekontinue suka te. Biso bamama Bulungu tosepeli makasi na kombo ya Tata mpe Mwana ya Molimo Santo, amen. Betu bande merci mingi, betu bakatura bilele keme kabila tu bilele, betu fa bilele kel fetu wesa bilele. Papa Simon Kimbangu saguna benu ya bena kuisaka na benu na tetu bambongo bitambala mapapa ana betu ke vama. Nzambe kupesa benu ngolo, Nzambe kupesa benu lukumu benu kwa na mbote ta bena futa bena kuta betu na jina tatu Msantu, amen. Ndenge bosali boye oyo mbala liboso tomona boye, nasepeli mingi. Papa Simon Kimbangu apambola bino, nasepeli mingi. Na jina Tata, Mwana, Molimo Santu, tozali na beto salisa bamama etu batata mesepelisa mingi na mpila beme na tina beti bilele beti mefana na kiese mingi beti mebikisa na jina Tata, Mwana, Molimo Santu, amen. Mama bila saki. Zina na munu mama mwanyadi malunga mukelezi mbuntu mosi moke epelaka makulu moke epelaka mokongo. Papa angesakisa munu, papa angepesa munu buzwi moke ezwa ve moke yina yonso aboke elomba kuna nzala kopesa kelime kima mufe tepesa na maboko yo kelve mume wantete merci yange metindila munu kam papa akileli yai mukwenda atula nutu yai merci na nge bota vila nge ve. Mama, merci. Nzambe na beto ngesunga beto malari ya likolo tafa munu mama mungu tinge papa munu kena malari kaka kisakasaka na nitu na munu beto munu bangolo kaka sasa mumelemba nitu nge biko katola munu lutolo na nge mena lutolo satana ve. Merci mingi bato mepesa nge na jina nge Tata, Mwana. Kemona mama makasi infirmière na kati ya DKS ya Kolombo, nge na kopesa merci na motindi yango metindela beto bamama yango mezabela beto bamama elumba kaka mpenge yinzula beto beto avila nge ve na bisambo beto apesa nge kaka ngolo na bisambo beto mpi yindulela beto na bisambo sambo na mpila nde beto banda ya ngolo beto sala bisalo bonse ke mpila papa beto le kovanda pende ntango nyonso maladi nani maladi ya mitu kesalaka kima pe kepesaka bampoko mona trop yoyina beto tubande salisa beto motindo yina yindulila beto beta yindula nge mpi ntango nyonso nge mama Violette à travers mama Falo beto mebinga vraiment ngepesa beto mepesa nge kaka merci ya ngolo. Munu mama Mwilu Mabenga mepesa beno merci. Munu mama Mkwili mepesa beno merci mingi mpila beno meza babetu kepesa beno merci sambu papa Simo Kimbangu ke Nzambe na betu yandu metinda beno kwaku na beto. Yo ina betu mepesa beno merci na mwa kado ya ya beno mepesa betu betu mesepela ti yo. Betapesa beno mpe maboko betayindula beno na babeko betike lala babeko betatula beno na bisambu beno mpe beno tula betu na bisambu ilumwa nka beno yindukila betu diaka ya beno mepesa betu ya fioti beno apesa betu dia ya mingi. Mama kayala njantono muke tupu na ntwala na beno merci na beno mama mume kutula merci yange me yindula betu Nzambe kuyindula nge nge mpe nge yindula betu na mambote yange me sarila betu ya betu me kusu muna bone kibari na zula luk mwana na betu me kusu yindula betu ba mama munu mama nkui mama kayala njantono mume tuba mpiri na jina tata ti ya mwana ti ya mpepi santu amen. Tati ya mwati ya mpeve santu oyo mama Brazil Kibanda muna kue na kesi mingi mutina mume mona ya bene tinile betu bilele tala muna awa mpimbe na kolwata yo triko yango kilumbu abubi yoke ya madidi betu me sepele betu me tindila betu bima betu me zwa yo betu me vutukila benu mpi merci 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 Nzambe kuva na kati na benu na majina benu tatu ke na zulu tata mwana mpe limu santu amen, amen.